Tato di bino kutika lina na kati kishasa mubiba usankai. Siko bezo luka musala webi ke bien ke condition za ngona woto. Siko no sande no luka musala yezu. Ça partout. Atanga nena nza. Kosoma lungesa te. Gadia bimia tikenga ta 50 francs. Qu'est-ce qui se passe? Vous m'attendez ou bien? Il faut au moins il faut que les kinzambi zati. N'a bien que chaque fois pasteur voici l'homme. En plus, ça me salana. Il me couche à moi. Que vous dans la chair. Na banga nini kati na bongo inanga. Atamala libampiaka eko tulisanga. Yala victoire Amela. Yala victoire Amela. Maman não consegue Maman pousse à la terre. Tu es corps, ça va pour moi. Tu as la victoire, Damien, moi si ça va pour moi. Noël, on salue toi, bah et puis c'est ma route de là là qui a. Ça on salue toi, ça t'a commandé au bête ça. Il y a ça ne va pas compléter. Peut-être que Noël. Ah Noël. On est venu pour la bouillère. Hein? Nous connaissons bien on la bouillère Noël. Yo pour nous oublier là yo. On nous sent tous Noël. On va faire souffrir quand Noël. On dit que papa maman c'est que ngana yo. Ah Noël. Yo vraiment coller bisi comme souci Noël. On dit que malaki nous souffrir me coller belenza là Noël. Désolé pardon quand maman lui a tellement quelque chose là Noël. On nous coller Noël. Somo ni moete. Loka papa li yakana na ebiso. Que c'est quand tu misère que tu quelque chose ya kolia Noël. Ah, Nias. On dit m'apenda ngaya Noël nalia, yo lia te. Ah, Nias. Kuta moto yo babongo episa ngala pasi. Na osa musala makasi pona luka kaka yo lia. Mala mungana lala nzala Nias ke yo lia. Est-ce que vous savez moi sala makasi? Ce qu'on a zulé te Noël. Nazo zoate Nias, somo na zwinde to le somo to zwite to vandi tsiko tina papa paleka ke papa le mobi nde papa le ka sala ka Nias. Za courage. Bonjour Baleki. Bonjour. Noël? Baleki. Na yibete hein? Ti mère le pas musa ko beba buyi. Hein? Musa ko kamata mbongo ya ba locataire musa ko diete. Hein? Isengwa? Noël. Ouais. Uzoka voite. Noël. Baleki. Bon, na yango penda ko gomelete. Nias, ça va? Asiante. Asiante. Oh. Papa Leki.
naokanisela olia te nasali mikolo ebele nazolia te papa leki nakinata quelque chose asombela onalia papa leki osa papa na biso papa onokelanga mawa mikolo ebele naolia te nalobi ni yansi so mawa yo aza koloba na nyoko okufi busana ndeko niyo busana lupango busa kuvanda busa elezi siko yulako nini oyo kuyokuisa tata ngaye bunika nawe nayebusa mwana maye bon yaka umoni ndenge nazali awo ngani za tata na utika bino tende buza uloba papa utika biso tu vois ceci cela ngana koli na baflama uza kuyoka nazala kana bitide kusala batmabite ndenge na yawa na moni lupango bibi lupango zali susu ndenge na tekela yake ya mute bujebe tata na bitango tekaka lupango ndenge zara kati mais na ndenge bu komisi yango si bu bibisi yango buza banda bu kuzere lupango yutende busali awo pamba te batu ya leta baza kuya baza kusala ba sentiment tango baza kusala sentiment na kati ya vini ba kukamata bino lupango buza bana mike sentiment wana baza kusala sho buza na avocat te bakamata bino lupango nini buza na avocat tata na bino tena yemo kofi wana lupango tena mpango munane atika ko tiata nzeta avocat te uyabi ata nzeta avocat buza ngute lelo yusala bakamata bino lupango avocat za te avocat za te oyi boko bimisa biso tata luna kan nzeta avocat na lupango bakamata tata avocat babuka bapesa bango izate uza kuyoka ngai buza bana yango mwana na yaki ndana na kamata lupango wana bibutu na tikaki na pesa bino mbango to na pesa kite tata malamu yibi pasi ya bana tango wana na salibui kamata mbongo ni mukanda lupango upesa ngai Quoi? Papa le tiki mambo usala wala. Yes. Papa le gani awa abe boni tia yake akoti sa lupango Azunga mupanzi babenga ngasa ngao tena kana lupango tuzazi tavokate bavoka so bayeba kubota lupango. Nawe toza buka lupango wana tosani to pesa hii. Donc naza soba nani ya wana ya uluba. Naza soba. Papa leki oyo mwana naza ivivivi mwana naza ivivivi kama mwana na azi na yabu uka mbanga makamute. Papa leki toseli onini iponga liboso boteli emibalo boteli emesele oyo tikela ngo papa leki toseli onini papa leki kabiso mama papa leki yansi naza tata uza kuyoka ndanga na yabu ina ya kusala bino mabite soki na bingi no wari mupanzi iza makambo ya bete naza kukamata lupango po soki bino buvani na buku ya lupango awe yebisa ngai bato lita ba yenda baza kusala sentiment wana basali sentiment bakamata bino lupango nana kuya kulanda bino te papa leki to bona biso papa leki bona biso boy ya jira bibi biso papa leki abi bisa ngai o ko se papa leki la toto te jira biso na toto ndeni si ma jira papa leki no mai la ya ba ko manda na yo mwana bila kusara ni yasi uze kumanda kuna yo pamba kama bui na wewe ya ambesi umoni mizali ile mabe tani ngobuka mninga nzambi yo so ko vimi su tala ka bisima sa ubama nzeta yo za yo ngamu tabuma yumi sute no wali pa buma yumi sute apa te bali pa so mo so li pa la biso no boy te bali pa la biso bima te la biso lupango yuza kutembo la biso lupango yuza ya tata yota ya mama na yute lupango ngai ne kama taka na ngamu to sanga lo te miso ya ni yansi wani jamu sanga na ngai yansi miso ni yasa beta ngai Papa leki yo so ni yasa beta ngai te papa leki ni yansi ubeta ngai Papa leki limbisa banga na za tata te so ngai za tata miso na jamani kumwana ka pani susu te lubana za tata miso mama de koka le pongo mo so te no we o mama lo bela ye Ok, bah papa ba mama ezali mwana na bino docteur Fikondondo nazali phytothérapeute nazo kosala la médecine naturelle to bengisi bandeko nyonso abasi bandeko nyonso mibali o baza na pasi ya maladie na nzoto papa mama awa na centre ya docteur tozo traiter ba différents maladies yo moto za na complication ya mabota oze sika moko na papa bosali 5 ans 10 ans mama zo ko conserver te bosali 10 ans 15 ans bobota mwana moko mabota wana etelema tozana bosenga na bino poleka na centre tozali na ba produit o ezali pona bandeko basi nettoyage ya ba trompe nettoyage ya matrice ko chauffer ba organe ya mwasi tozana ba kisi o ezali pona ba papa o za problème ya spermatozoïde faible o za problème ya azoospermie ou arigospermie ndeko nanga mobali yaka et pas na biso ezali solution. Ce que 2 semaines après, vous avez la solution par rapport à complications sur ma bota. Toujours soigner l'infection nyonso. Oza chronique et oumeli yaka na cabinet. Toujours traiter ba complications ya hémorroïde.
yo moto oumei na problème ya hémorroïde interne externe yaka na centre tozosoigner maladie ya sucre tozobenga diabète bandeko nyonso mibali bazodévelopper maladie ya prostate yaka na cabinet ya docteur Fikondondo. Faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, impuissance sexuelle pour na papa nyonso nazana bosenga na bino. Jeune fille ozona nanga na ngonga oyo ozana problème trouble de règles. Makila na yo ikangama yaka na bureau na centre tolandela yo to sunga yo. Vraiment na cabinet docteur Fikondondo tozali expérimenter na ba différents produits o tozo traiter ba maman, tozo traiter ba papa, ba différentes maladies, même ba cas ya opération. Yo mutozana appendicite, ozana kyste, ozana myome, ozana fibrome, olingi opération te yaka na cabinet docteur Fikondondo to peso solution. Ndekolonga mobali ozana hernie, ozo tungisa yo. Yaka na cabinet to porter une solution. Tozo sunga ba maman nyonso parce que balé ba maman mbongo, ba maman bazolela. Bazo réclamer pas docteur Fikondondo na produit auto sali ba maman tozo benga anana. Produit ya anana ezali produit moko ba maman bazo sepela. Vraiment ba maman ba se retrouver na produit na biso anana ya massage. To sali ba maman anana o ya massage et puis to sali bango anana o ya purge. Anana o ya purge na ya massage ezali pona ko bongisa taille na yo mama. Na oki da ba témoignage ezali belé o ba papa bazo sepela. Parce que ba maman va se retrouver dans la produit na biso. Et puis to suki wana te. Na ba recherche to sali to sungi pe ba papa na produit moko to zo benga baobab massage homme. Baobab massage homme ezali pommade. To sali yango uniquement pour na ba papa ko bongisa nzoto na biso bana mibali. C'est que yaka awa ba papa bazo sepela. À part baobab massage to sali bino baobab ya mai o ezali ya komela. Pour na papa nyonso oza pour ma faiblesse sexuelle, impuissance, éjaculation, mon Congo passi, appétit à connaître ezate. Vraiment yaka na centre na biso et pas na biso ezali des solutions. Ezali moi na bino, leki na bino, docteur Fikondondo nazali phytothérapeute. Tozwami na commune Njili, quartier 5, avenue Kikonzi numéro 30. Bisika nyonso zali na ville province ya Kinshasa. Yo mutozona na biso na Libanda, na Brazzaville, na Angola, tozana na Kinshasa, na commune Njili. Aujourd'hui, transport ya Njili Sainte-Thérèse Kimbanteke. Ndekonanga leka Sainte-Thérèse moke agence a permis na arrêt à docteur Fikondondo okiti pano ezana Prince na avenue Kikonzi numéro 30 quartier 5 commune Njili. Na souhaité bino boye malamu et pas ya docteur Fikondondo ezali solution. Ndiya sakanyinga ndoki. Na wewe. Ndiya sakanyinga ndoki. Swala to swala yes. Ah, merci. Uza mwana mjeni. Naza ya. Na yoki yo très intelligent, hein? Sara bui. Kulanda ndako yo tanga buka yubo. Eh? Lobi yaka na ndako. Yana mukandea lupango pa ya tata. Ikuzali sengo. E pesa na kama te lupango wana na kusomela yo keti. Ah? Na kusoma batoza utamana baketi za kumona. Na kusomela ngaso na kama te lupango na tele za mona tele na bino. Eh? Zoka babi papa le kabiso ateke lupango na kusomela bino keti. Lubi yana mwana za mwana babi. Ese mukoni mama moti ese ngami. Ay angaya. Yes. Yendo lepto kumu wa peso ya Noel. Ebite nabenga okaya ese ngami pe Noel. Ah ngaya. Yes, yoka. Papa le kazi apesi da bine presto vana banzala boy. Apesi biso pesi $100. So atiki lupango monde za mnebo atiki lupango yo. Aluke biso anga to vandi. Kechi wana ngamo na kumba kuna feke tozo katamba lipa to liaka. Elambo pe umeli makele elambo umeta. Bana to kamba bila mamoko. Noel, est-ce que ça masira osumya so keti? E bongo $100 papa le kapesi biso biso esa kosaki. Akosaki te $100 monde to sumba ba provision ndakuti. Ngaza ngasira papa le kite. Kopesa la yote kopesa kate. Ngale papa le kakosa katalo ba ya solo. Aba kapesi biso mbo biso ya pesi biso mbo. Mbali pa boni. La promesse de Dieu, c'est que l'on t'a promis peut ne pas te donner. C'est que l'on t'a promis peut ne pas se réaliser. Oh, oh, oh. Ainsi dit le Seigneur, Soukase Kokisama. Elobi Yahweh, Soukase Kokisama. Puis entrez. Oh, Ida. Bonjour. Bien. Lelo raisonning là. Na raisonner ote. Bon anda. Toza biso bien malgré ka banzalo e nzala moite. N'est pas nous que l'entend hein quelque chose pour papa kuna moite nzala donc on est abaje. En tout cas, pia quand ça partout. Atanga nena nza. Pour so malunga ezate. Gadia bimia tikelinga ta 50 francs te. Donc on a fait non c'est la kaitière nyo soroya pour pisa cho tambonga wins. Mambolo ba yangwana.
olobino kaka aussi si obike po apesa bino mbongo awenze donc nde oyo za bozangi na 100 francs siko okanisi na koseli yo makambo nga moni navandi boye so na ye soki ebanda ntongo na lie na nga te eza habitude na yo. Ah bon? À chaque fois toyaka na ndako ozaloka nelo te donc biloko nyonso nga na omono mobimba nondo ovandi bozangi 100 francs okoliesa na papa bokilo na olela nzala kuna baza baparent na nga baparent gradi basa ya nga so naza nango nakanga motema poani nalobi ke gradi atikelinga eloko te nazozela soki aye ero nyonso akoya mbongo akobima nango kuna yango nga na yo tika na ndako. Combien de fois de oloba bongo kokisa te combien de fois siko donc nalobi yo compliqué nga poani nakosi makambo nabike na mbongo te na mbongo te ngango na banda tonde na fandi bona luka te loko na liete proviser c'est silaki siko no sani so ta proviser zaki na ngana kota na pesa ezate na sani poani bato babota te bazala sala bongisa no maloba no bongisa maloba na o ekoti de na moli oyo kina o déjà na bi poani bato babota te bazala comportement mabebo te ida oyo singa mbongo ya kolia obi oyo pono finga nga est-ce que ko bota na nga etali na ni te na tuni po nga moni na oviva vina nga boza nga mobile na nga moko alingi donc même si ata na boti te eza mokano nzambi na yebi ke suka na obota yote mtoko pusinga to wana motema wana te donc nde biso to souffrir na ndako banzala to lala ta ba santé nde comme yozo vimba kaka na mbongo ya na nga gradi ozana posa na ye na tuna na atako tuna o eza vi na nga na mobile na nga yo pe ekozala ya yo so su mobile na yo oyo zo vivre kuna na ndako na eza ya yo okoye to landela vi na nga tina suka oyoki tala omoni malobo bimisi lelo eza mba suka so linga linga one na linga kayo continue kana maloba ozo loba ngo pesa omona ndi na oyinayo nana droit ya osa nyonso na kati ya ndako po eza ndako ya na nga o atikelinga libele karo wana droit te endenga kutimna wana droit te yo ozana droit bien sûr mais wana droit te po obimisela biso eloko te donc wana sema stendo zana wakisita tema bima obimisinga na bibima pona na poso simola nzoto na bima na ndako ya na ngai na bi zela pourtant mso moni kende na fanzi ndo lingo sakana nga na bi na yo boy soki batindi yo po ko finga nga bima et puis ndongo bima boy jira na vie na ko yaka lisu bongisa langage na ona tindinga olingo pota mama na nga na papa na nga buzo bake bango batindinga so na longoli makona nga kuna na ye awa fo bango nde batinda nga bongo en tout cas ozi courage no audace pe ozo benga nga na kombo senga moningano ida ozala mwana oyo ko nga la sunga o mingi na vie na ngato msu ndeko na nga monte na sunga ibongo yo dondo la sangai obisi disalelino ya mabe obombi tala omondi na zabwe nana mingi oloba te nana mingi oloba te telema sima nzela kende mais na yebiso mukolo ko mona nga même si na yata pa papa kuna ko benga kombo na nga te puis yo koto ko nyata makote gadia mbai na nga akotikala ya nga akokoma ya yote luka ozana oya yo ponga nyoso na omona gadia lingango asepeli nango siko yo ko yo mutu mopuku mwa muke elo mwa koli lobi oya ko loba na ngai ke osoki ndenge nini on vi yo kota wala poso ko mani nazana choix nazape na somo no teke ya ko solution te pona solution na ba kisita na bibima te na ko bima te no bima so mutema na nga moko ndimi ke na bima wi na bimi no bima te ça va tikala kana salon ti Ernest ya na bino ya e bongo yo osola nenga suna sa tante yo sona na parce que na mono ko na bino yoka message ona yaki awa na tiaki makolo na nga pona yebisa yo ya boy tiango na mutuno yeba ke ozwi de mbanda chocolat wa leki obanda lelo petit lobi wa botela biso bana pe ponga na posa ke babenga pe tontine yo kango na bimi pe na tikeli onda kumena yebisi yo 3 jours ezebele omona msusu akota
Zulu. Moi, maman, on a coupé la langue de massa. On a coupé la parking. On a vendu, on a beto la cara, on a coupé la langue de la boula. Pour moi, ma casse. Problème, monsieur. Voilà, Zulu. Mon est dans massa. Ya. On a pour moi ma casse na ndako. Et puis que petit frère là là avec les nias. Ndé na la parking là, ba jour sous na sala pi. Vous comprenez, deux autres, on a problème, ma casse la famille. Père avec les bichos, à la pause, ça, tu peux essayer le pain. Oh! Oui, Massa. Oui, Massa, côté là. Zulu, mon Dieu, deux abos. Au moins, la famille, la bichot. Nous, tout ce qui est la tête, c'est ça, papa, Lek. Petit frère, là, il y a ça, non, mon amalam. Le cas, cause, maman, le pain, des michos au Koufa. Papa, Lek, à la pause, la PC, le pain, voilà. Oui, nana choité. Leki na Zulu ko ba été mon frère, nana posa vie nanga, la posa la za bien. Tala, nana posa la kufa tena za leki nanga niesa, malgré toi mon até. Sur le leki na niesa koma bongo za koza ma lupango. Non ouais, ta au moins o mobile. Au moins père na bino, na mère na bino ba soufa po ba zo lupango, lelo ba kufi ba tike bien lupango. Ko mutu mo boye ka boso diza père leki na bino oyo aboto lo pelo ondima on aza so disant aza papa leki a papa o comprendre Zulu ndeza mon leki na nuance aza ki bien yo yebi yo ko ndima ka mutu ka ba bete kaka bo so ba saki ni li maman misu lo ni esa kufa ka kufa misu ka bo conseil nga na pesa yo en tant que camarade na yo au moins père leki na bino na to kaisaka basi to ele mobondo to tumbata pinene tango monga lelo lo baka po père na biso akufa tikange lote so tika mo ring voma ba vantite ya so o tanti na biso je matumba epe na o aboto le roya frappe ya yo lo bapo komeli ote massa biso la famille mutu papa le kaza mukolo ta sara mobali ya niasi ando si papa le suka tata mama komeli niasi yo pe komela ngai yo po banga o ya liboso fo e bango ke oza ya liboso lelo ke so bo père leki na bino aboto le pang wana boza so a place okete Caro. Qu'est-ce qui se passe? Hein? Bonjour, matin ou bien? Eze sengo na yo. Oyo linga en nyoso na finga maka. Loko moi moke na famille na yo. Oliko luka solution tete ke mobalo tele mo so décision et le mon côté. O tu vango normal. Na komi siseli to en nyoso na famille na finga ma. Ndozo sepelati. Yebisanga ata mukoni mama nga sa ya déjà finga yo. Ponga na finga maka na mwana moko ya mukia ko sakana ngata ko sakana nga. Mutu loko Ida. Ido nga na sunga na vina nga. Ido nga na zwa nyonso ezanga bilamba bani na pesa Ida. Ida ya finga nga. Ida yao. Afingi yo. Ida ya fingi nga. Et puis Ida balanga jo bimisa pa na nga donc atika lo sala muti. Comme si on dirait ba tindie ba pesa pena nzela ko finga nga. Ida tam ko mo sala muti. Yebisanga. Ce qui n'a bota te komi problème. Moi ça bota te na mokilo eza nengai. Ko bota na nga ngote za ngam na luki ngo ou bien zambe na ebite bisangai. Na ebite bisanga na ko kalisute na nga tuna poso viba tuna ndakote. Na mona zonga na tapa mama la nga la lembi. Na ebisa yo bien. Ngane muna bala yo. Ni papa na ngai ni mama na ngai. Ngane muna bala yo. Siko na na posa mwana te. Ngai ne na linga kyo to fanda non boy. Ngana lembi yo. Ngamna bimisi yo. Donc ozoka ne bango bazoya ba oloba yango comme vandi ozolela. Mwana wana yao afingi yo. Ah Seigneur. Gradi. Ezamba liboso na kana fina nga mobala loba kana posa mwana te. Emba liboso na yoka. Suko na posa mwana te ngana na posa mwana. Ngana na posa mwana. Mais tous atteint Nzambe. So Nzambe apesi biso. Lelo apesi biso. Nzambe apesi biso. Yo kuna ba bombela o mwasi. Donc yo ba bombeli o mwasi o azokota na ndako.
voici l'homme. Ah oui, vous voici l'homme. Yango. Yango. Tout là s'appelle papa, maman, elenge, na koko. Vous voici l'homme. Ça la posa na bino. Yekitima yango efungwami, porte efungwami ya ofele. Au PC l'autre, ni 50 francs. Ça na posa na bino. J'ai un diplômé. Oh, on a gradué, tout le monde aussi ça siko, on a des étudiants, boya, musala yango. Foot à mbé, foot à maraté. Foot à maka. Boya, na groupe facile en bino tout. Ozali foot na bino. Chef na biso lobini. Et ça nango ya ofele. Au moins la kutu pas cité. Toi sika bunga kutu te. Toi na des bonhommes. Benga biso ya numéro na biso yango za affiché na ba télé na bino. Bozo biso mo bimba. Libanga na Instagram. Bongo ba jour na biso ya répétition. Chaque mercredi, à partir de 9h juste, tozawana. Ya. Okuta biso na debono na immeuble wana ka likolo. Obika kala lukaka eza musikate. Obi na lukaka ka epa ya fondation Papa Voici l'homme. Ba sukatala. Yango wana. Tolekaka na chaîne nini? RDVH. Jour nini? Chaque dimanche na 17h juste. Et bongo rediffusé dans mon colonie. Eh papa, eza nango ya bunga kututé ya bossa na pété. Chaque mardi, tolobi chaque mardi na 14h juste ko bossa te vande la télé. Au mona biso. Bino mo bosi ba programme. O sapé ça pété. Rendez-vous neka to loba. Neka to lobaka. Année oyo. Abwe sila. Groupe voici l'homme. Yende mutaso remplacer ngai. Gadio mabe makasi. Okosanga. Okosanga. Njoko za la mwaso famille na bino ba bombeli. On est loko yebisanga soute. On est loko yebisanga te. Ce qui me déconne bimisi vérité, zo le loko yebisanga te gadi. Baelinga mwasi. Gadi tiko sa bajeko. Eza nini yango bo? Odo balanga po nyoko lango bieni. Na komini na rido ndako bieni. Ngai. Jamais. Ngai na yo jusqu'à la mort. Mutan to bala naki. Malobo na lobaki na kosalela yango. Ngana ko yelo na yelo mbanda de na sansini. Donc moi na yelo ga yo loba. Kwa panzali ba yanga na yo. Ba no ba bongisi mwasi mo pona ngai. Aoye bang. Azoye banga lelo. Ça secret famille na bino ozape na kaso oye. Te na yebelo morote. Na ke wana aoye bangai. Donc ya yepa panzali ba na kuti na pandi kimia. Azoye banga lelo. Pamba boy. Iloko na tinda ki usiango. Na zwandeni kuna kotuna na ngala tunie kwa mdeni kangu. Kuna kawa fingi ngai pembeni kwa simba ngana nzoto. Banda ko finga fingi na yo moko fingi na biso. O asokola ngai, o kawa lokota nga so asapenga ndeni. Banda ko finga mwa kuna lobezate. Yi mwasi ya gradia finga yo. Iloko wana pindu ya buta kate. Bambula mitano mubimba. Mwana zate. Papa asali 3 ans, asali bula mitano te 3 ans, bula mitano wapi. Asali 3 ans. Iki kuona ati nikufinga yo. Afinga pina ngai. Yo, zonga. Zonga. Yo, depuis quand? Hein? Depuis quand yo ki no finga mwasi na ngai? Teka mukamoka ndakala oyo pene obangi mwasi na nga munene ate mbinga wana te wana ofinga. Fermez la bouche. Eza mbala suka. Kanga mnoko. Bayaka batuna. Na lobi kanga mnoko bukanga minoko na bino. Kanga minoko na bino. Umuni ngai tata na yo nazali awa. Ukupesa rapport te. Uyimba la moko bandi ku blâmer leki oya yo. Betizo ya utolo bakuna yo ebiango. Adubi nini? Betizo ya utolo bakuna yo ebiango. Ngai so mwasi na ngobo te yo ezani. Ngamona sepela zala bongo avanda bongo mkonzama kopesa tokobota so ye pena ye na age na ye akino make mwesa saka pa na ngati alonga ande kuna ngapona ni juba ya mubali
wana pe mwasi oyo moni wana mwasi aza kubuta te aza kaka kudiaka kaka ye libala wana yaki kaka mpona kudiaka lukula ye asali iluku ya mariki wana isi nazwili yo mwasi na mboka kubala mwasi na mboka ezali mwa cher napesaki mbongo na mboka kuna bayina yo mwasi oyo abutaka mwasi oyo abutaka tina kuvanda na ye te nga na kokabula libala wana mbongo oyo tini na mboka mpo boyelanga mwasi zwa ndakala na oyo pesa nde kuna bazwele mobali ndakala nobalisa ye c'est ta dernière fois makolo na wana basale pati na wana chez moi so na moni oyo lisusu kuna okutaka lisusu kuna te tiens eduku ya pambala wana aja kuluba tiens tukukufila banzala awa yofanisinga esika moko na bakolo ngoneje yonde moto yobengakinga yonde moto yondimakinga yonde moto yotindakinga yokamatinga ina mutulu bonjour na ebisaki yo mambo ya papa leki opesanga conseil mo mabe mais papa leki sololi na ye oui osanga si papa leki na nzoto mais papa leki na za boye to sololi na bise na ndimi na pese buka lo papango okamani yo pesinga popesanga conseil te ko pese te mo papa leki na bino aza vantiri no to sona papa leki ya bisinga bitende nde monde za bo vino mene ya kobelela ka boye esali bien te esali passe toza lupango wana toteka ngo asombela nga ketch sikosekani selo yo ebanga ndenge pa bike asombela bien ketch nabangi te ebisinga bien omo moko komela pena likaya ezaka bien omanga nde namela likaya boye ate mutu moko akomonela nga nde naza na position nanga ezaka bongo yo kasi vraiment yo tout à liboso na teka le point appelle bino comme appelle ça $100 $100 oloba et bon $100 elo et bon $100 za mke appelle ça bino so neni lelo $100 ngo salaka kasi lati o mobata il faut kolaka yo kasi lelo to boza na le pango to benda kute o ya pa nani Tozi yo fele pana yo oezanga tina mokile teki yango na talo mingi